kosala mobali nazala na kolakisa nyonso nyonso mwasa soni nyama libala miyibi mwasa soni okopesa okolapa batambola La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, la actualité. La voix du peuple. Salut. Une fois de plus, nous sommes tellement heureux, chers amis téléspectateurs, que vous avez ébélé à travers le monde pour suivre ces programmes que vous aimez tant, Vérité en face. Je commence à manifester de la gratitude envers vous tous qui êtes devenus fidèles à cette émission. Je reçois des félicitations, je reçois des encouragements de la part, surtout, de l'on a dédié l'émission de l'on a maman sur la Vérité en face. C'est-à-dire que l'émission, à chaque fois, par exemple, dans un poto, na kutani na ndeko moko mobala yebsanga mingi soki na découvert l'émission grâce à moi sinanga donc surtout je dis merci na ba maman nyonso qui ont contribué positivement donc maman nyonso asala que Vérité en face papa talango to bandeko batalango ici ko zali na pesio merci lelo à travers cette émission et à lelo toza na mois de septembre. Chers amis téléspectateurs, nous sommes là pour un nouveau numéro. On se retrouve juste après. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous avons les solas bien pour la bino. Tout là, nous avons la rate. Ah ouais, nous avons la commune, il y a Lingwala, sur l'avenue Kalembelembe. Direction, avant ma direction des amoureux. C'est-à-dire, il y a 24, avenue 24, au côté Kalembelembe, avant ma direction des amoureux. Ils sont les à Lupango, ils ont 15 sur 26. Donc, je suis aujourd'hui à Boye, ils ont 15 sur 26. Dari Landanga, ils ont 15 sur 26. So bandi banda awati na suka Boye, ils ont 15 sur 25. So aujourd'hui Boye tina suka, Dari Ledenga, donc tina suka Boye, ils ont 26. Donc 15 sur 26. Dans la commune, il y a Lingwala, c'est-à-dire au Robeta flat, au Robeta résidence, au Robeta Marabuto Lingi. Donc, il y a vente, il y a parcelle Oyo. Tout ce qui est contact, vous contactez Vincent directement. Le numéro, il y a affiché au bas de l'écran. Il y a une famille Théo, non. Il faut signer belé, non. Il y a un individu qui a moko. Et puis, Marambutu est déjà au complet. Bobenganga, photo salama solo, somba lupango na yo. Soki po lingi, ke ozwa demi, to solo rara. Pour na ba prix na ba détail, bobenganga, to solo. Pour la référence, to zana avenue Kalembelembe. Soro eli na nenga Wileri, avobima 24. Dans 24, to na kwana, to zana la maison communale, ya Lingwala, et puis en face, to zana la Sanef. Donc, banda à 109 ti esika toza ezara yango eza ba 6e parcelle ou 5e parcelle si je me trompe pas et soro continuer tout droit bonde au moni Wileri donc espace il y a bien et tout le mingi te to benga na téléphone. Merci. Voilà, nous sommes de retour pour nous continuer le programme habitué à Vérité en face. Les lotoyers, comme je viens de dire tout à l'heure que pour Tozana Kamoko y a Sika Tolingito traité. Cette émission est là pour nous éduquer, est là pour nous évangéliser, est là pour nous résoudre que ça va tourner droit chemin. Si je serais pas la biso et tout le monde qui est
kosunga d'abord bateau baye puis kosunga bandeko ba otala biso parce qu'en fait l'objectif de cette émission d'ailleurs c'est ça parce que s'il fallait résoudre des problèmes on pouvait recevoir des gens en dehors de la caméra. Nous avons notre équipe Moutaye Aboyambi à soumettre nos problèmes et puis et puis ceux qui n'ont entre bino. Mais si ceux qui les conditions y a tout diffusé en haut, c'est une forme d'éducation, une forme il y a évangélisation, une forme il y a talisa batu nini na kotambo na vie donc tout ça ko sunga tout ça ko éduquer à travers ba conseil et puis samara awa parce que ça na comme mon côté tout ça la vérité en face oyo et tigalara la vérité en face que batongo ba yaki makamba sa baza nango et ça mika pa na bango non à chaque fois que tu tournes la vérité en face tu yambara toujours appel il y a ba kaoeza similaire na otoyambi tout plus grave que otoyambi otoyambi et beaucoup de gens nous disent même que j'avais un problème na juste solution parce que natala qui vérité en face to nazangi na likamo na zomo na na aborder te mais grâce à l'émission na bino ende celle qui na abordant donc c'est votre émission vérité en face nous avons réussi une dame à Kinshasa tant le moment nous parlons mobile na azana kacho pour na habit de confiance baluki na ba façon on se peut pas traiter directement na motoyo azali lokola victime ya mobali na ye mais aza tellement ferme que cette façon ba aussi de sali kamboyo il faut vérité moko ebima et à la rémission vérité en face à préférer qui vérité en oya robimela awa dans le but ya roluka ko sauver mobali na ye waza na kasho c'est pas que ici to commune justice place au toza au sambi sabatu pour ceux ezara pona ko samba wana ezama ramba justice mais awa ezara vérité ka ebima peut-être vérité wana eko sauver mobali na ye par rapport à likambo bazana avec notre équipe et conseil Toyama Nathalie. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, comme une étape, nous avons les Kambo Ndeko à Elibiso et nous sommes en présence, il y a à moi aussi Nathalie, à un plateau Nabiso, pour que tout soit nous avons aussi une équipe Nabiso à conseil, tout Bethlehem Maboko pour l'encourager par rapport il y a acte à nuit composé. Nathalie, bonjour. Bonjour, papa. En tout cas, tu as mis un mot pour t'encourager et te dire merci pour le choix que porté. Il y a plateau Nabiso. Vous avez une façon de faire aussi Salikambo Oyo. Mais accepter de venir ici pour que tout soit nous sommes très reconnaissants. Et par rapport, il y a gravité à Likambango. Nathalie Sakio, avant même de démarrer l'émission Nabiso à Lelo. C'est que nous sommes là pour que nous soyons les cas, que Nzamba Sunga, solution mon mais étape à Liboso, tout ça la réserve problème est anini ou est mieux à la vérité en face. Toujours au cas. Merci papa Vincent. Naza vraiment dans l'issungité. Ceux qui n'avaient pas nabino parce que naza dans l'issungité. N'avaient qu'à travers nayo peut-être on va dans les lois à cause de la libanda. Ok. Mobile Naza Libanda, Mobile Naza na Kacho. Oui. Selon information, toujours que Makangi est pour un habit de confiance. Et il y a Motumoko à Pesatine qui est Mbongo. Pour Asa Likambo, pour Asa Liamote. Alors, la ligne Yomoro peut s'habiller au détail depuis le début. Ti Tokomawa. Qu'est-ce qui se passe pour que Mobile Naza comme na Kacho? Papa Vincent, Kolobanom que Makangi est pour un habit de confiance et ça mensonge. Parce que kotala na ibite basi yango ya poto so batulaka na ibite basi ya poto so batambolaka na ba kindumba na bango na ibite basi nyonso poto te hein non papa Vincent moni toko généraliser te parce que moi je connais des femmes fidèles, des femmes qui se respectent, des femmes au bazana nzela ya malamu bazaka na poto basi bazaka basi mutu na mutu azana ndenge na mais faut pas généraliser dire que basi ya poto bazaka na bazara soki nini no lubia non donc zara mutu peut-être kana yo. Mais toutes les femmes ne sont pas pareilles. Moi, je connais des bonnes femmes qui se respectent au bazar la poto.
Papa Vincent, so non le babé parce que ça la passe. Ngana mbali nanga to ucho balanga. N'explique qui on peut nyonso. Oui. Expliquer nyonso pena awa donc fais comme si ngana ebe le côté. N'explique qui on peut to ucho balanga. Nakuta mobali nanga na mwana. Nakuta ki na mwana ayebi singa yena mama mwana na yeba si bakabwana. Bon, nakuka ko luka kaka na yeba na société bino mbali bozala so muto ko mokoto yeba makasi mona kwa na komi ko landela to ko kanga banzela mususu. Bon, nazala ki mpe na confiance à mobali nanga po abande pe ko yebisa nga vérité. Yena mwasi bakabwana, mwasi akenda na epoto, akomi pe poto abali pe. Azana mobali na ye. Ngai pe na tikalaki ana mobali na ngai nzamba ye ko sunga. Bon, d'après nga na baki nzamba sungi. Mais na moni yango soki lelo to komi na komiti awa eza pona yango. Yaki ko arriver na batam mususu mobali nanga bisinga bino na salaki kop mo na ye na mbongo. Kota la mbongo ebele bozwi wapi. Bisinga non na salaki kop mo na za mobali na salaki kop esimbi me na lina bala yo. Papa Vincent lokwa mwasi nyonso na bolingo nyonso peza la so batu basi bavandi ba umeli tozoki na procédure ya libala isala ke nga na mobali to balani tozaki pe na kimia na biso eleki ba moi et après un tongo moko boye na ndako na moni batu bakoti so basoda na mama moko na papa moko baye bakoti bakani mobali na koluka kolandela nini mama wana zoloba ki la fia question lobi atindaki mbongo epa ya mobali nanga asombila ye lopango nde mobali nanga zwi mbongo wana abalelinga. Mais tangu na vandisi mobali tangu to komi na matete na nini to komi kuna mobali ya samba balinga kuta samba parce que ye azana mbongo biso tozana mbongo te balinga ki te kutu mobali ya samba ina kosolola ngana mobali nde mobali abimiseli nga vérité ya koloba ki mama ya mwana na ye ti akenda na ye poto ye posa mobali nanga esila te azalaka na posa mobali nanga et plus grave akota na likelemba na poto pona kotindelaka mobali nanga mbongo na kisasa asala mikanda akimanga akende poto po babalana na ye na poto mutu moko boye oyo oza na mobali na yo na mobali wana bosi bokabwana parce que bobota déjà mwana bosi bokabwani mais libala ngo esila te ya tinda mbongo mobali azwa mbongo asala mikanda kende poto na bolingo o mobali azalaki nango nde mobali ebisaki eke azwi mbongo abalelinga. Ok. Nde mobali azwi mbongo aye na mwa bali. Papa Vincent nakoloba ke oui esali mabe to esali pe mabe te d'après nga na mona ngo na stade to sito komi eza pe ka bien po ya mutu na bali pe déjà mais eloko o penza na yeli makasi awa na mobali na ye na mwasi bazana kisasa mais nga siko zaki na posa ya koyebisa mobali verso oyo na yebisi yo awa na miso batu nyonso ayeba vérité ya kokangisa mobali nango azwa na prison si na yetikala koyebisa vérité te siko eloko nga na yeli penza awa pa na yo parce que na luki ye mwasi na famille mobali nanga toke to luki to solola na kimia nyonso soki moyen ezali mobali azala na libanda pour que to luka mbongo na ye malembe bazongisela ye aboyi alobi ye avant que mobali nanga mona libanda il faut mbongo na ye mais na koluka lisusu ko tambola Papa Vincent eloko eza plus grave eza ke na mobali na ye ya libala parce que moi ça a marié na mobali na ye ayebi pete ke bazo bande ko sala eloko mo babendele mbanda na ye na poto et Dieu merci na koyoka ke mobali ngo paza na kini yango souci na ngeza ke mobali na ye ayeba vérité. Papa Vincent mobali na ye ayeba vérité na biloko esalama na prison bakoyepe ndenge esalamaki na mobali nanga pa ko kufa elelo soki kasa kufaki ye peut-être ya za mobali balinga bazonga poto bakina ngo bavandi na bango kimia. Papa Vincent bosunganga pardon
Vérité en face. C'est bien. Bon, tout sungayo, mais tout le peut total ça peut tous à la réaliste. Ceux qui te comprennent les solos na bien, to limbo na moment mukie. C'est que mon bali na yo azaro continuer na ex na ya za na poto. Oui. Pendant que ex a déjà femme mariée. C'est que ex a tineli mon bali mbongo parce pour asala ba démarche à région na poto. Voilà. Il y a une moment na yo bala yo. Voilà. Ah. C'est que moi si tu aille à lobby ba yeki na mobali na ye. Donc même jour ba ko kanga mobali azala raté. Non non, na mona mobali te. Ba za kana ba ndeko mususu. Bazala na ba soda. Bon, na yebité ceux qui pe mba ceux peut-être bon na yebité parce que na mona ka ba te belé ba koti ba soda ba yaki ba kangi donc moi écoute on peut cette explication za la quitter. Parce que ka ba kangi ba koti na kata jeep ba kena. OK. C'est quoi le moins informé mobali na ye? Oui. L'objectif ni. Tina au sala mo pona nini po mobali na bima kasho to po o panza pe ka libala na ye kuna po ya yo mobali za na kasho. Loko yanga oza na kasho c'est que pas oza na kimiate. Donc on va avouer infidélité à moi si voilà. Pas mobali na. Voilà. Et vous pensez qu'il y a des démarches pour arranger na suka? Bon, eza moko ya solution. Et qui a monté comme Misambal là. Oui. Bon, moi je suis pas là pour vous juger, je suis pas là pour vous condamner. Je suis juste là pour vous accompagner afin que vérité est bana. Sauf que c'est une histoire qui est un peu chaud. C'est vrai, nous avons travaillé avec notre équipe pour entrer en contact avec le mari de notre sœur Dorcas. Lui, il s'appelle Monsieur Gina. Monsieur Gina est derrière nos murs, Tozo Kotisaye, pour que Toyoka, Nini Roleka, Totikelation, Nabiso, Nathalie, espace à Solanaï. On se retrouve juste après. Merci. Voilà. Nauti na macadam. Donc, toza 0 mètre donc 0 seconde na macadam na Kitiawa. Concession la biso yango yo ya maluku nzela maluku ne na lo barada macadam yango yo. Posa ko baninga, moni muninga yeyo. Azotonga déjà étage na ye. Bandeko mususu bomoni banga rezawa donc tout le monde est en train déjà bato basi basombaki. Bazotonga déjà donc na lo baki ke awa. Eza masolo ya sur, masolo ya kimia. Eza to kosombi terrain lobo yoki ba omko loba o ba yiki ba tout le monde va yiki ko botola patati patata no donc bozomona bandeko kuna zo tonga déjà ko moi bandeko batie banga kote kuna pe bandeko musu basi bazwaki moi ba espace na bango ebele basi batie ya bango kuna donc là sur place na ngangi na la Sabino quand même bandeko musu baza kuna ba osasa ba misala na bango donc hâtez-vous parce que par besoin qu'il est déjà donc hâtez-vous sur le terrain à Bino 20 sur 20 $4 500 vous bengaka na numéro eza bas de l'écran vous bengaka na numéro oyo to changer système ya visite eza sunde takil bosote ke non photo kangisa batu belé non soko za prêt au tini ndeko na yo aboya na géomètre awa aponi sika na ye et après ba terrain na biso no soza cadastre c'est-à-dire soko sombi terrain pa la biso et loko kosala ezaka ka kotonga donc awa soko sombi terrain musala kosala ezaka kotongi ndako na yo so sisi kotonga ndeko luka livrer parcellaire na niveau ya bureau ya cadastre donc il faut ça la mise en valeur ndako mo ya 2 chambres mata mona tindeko na biso ndazo sala azo tonga étage na oyo tanga aussi lisango nde ya kokende na niveau ya cadastre pour misile livrer parcellaire parce que document oyo esengeli ozala nango oyo l'état yebi yango biso to sito sala bino ezalaka déjà donc au futika mo na yo aussi acte de vente na yo acte de vente na yo na document oyo ezo certifié oyo l'état zo reconnaître na numéro cadastre ezo confirmer que le pan ekomi yo tim koloye so ya donc ya kitoko ezaka monde to teki boye biso mo pe to kenda te to za ya biso kimona liboso donc to zalaka awa to zalaka na bino na tamula donc macadam yango donc mone siko papa aza otonga macadam yango etali donc eza mabele te eza ngomba te
eza pete ko place moko boye il faut zo susu moto soko komi il faut zo susu moto bokota na kati te donc makato to lingami na makadam donc makadam eza soko baluki boye makadam donc eza sika malamu oyo tozo continuer ko talisa na bandeko na basumbi te basoma mutuka yango wana ezolika mituka yango wana ezolika donc toza penza na esika ya malamu awa na quartier village Matongé. Monsieur Gina, bonjour. Bonjour, Vincent. En tout cas, je suis très content, Yaliboso, parce que souvent, bateau batala rabiso mingi na Kinshasa, on a du mal à expliquer, voilà, les Arabes. Mais déjà, que vous me connaissez, que vous étiez même intéressé à vous voir, pourquoi na Bengio. En tout cas, je vous souhaite vraiment une fois de plus bienvenue dans le programme. Comme je vous avais promis, il faut naya. Je vous suis, la poto, à la Narayo, à la bémission. J'étais étonné, au Bengangaï, pour expliquer un problème concerné moi, Sinanga. J'ai dit, je ne peux pas manquer. Je suis obligé d'aller. Très bien. Parce que quand je vous suis, dans mon réseau, ce sont des faits réels où ils ont Sungabatu. Très bien. Mais moi, aujourd'hui, Papa Vincent Benga, non, je suis là. Ok. Merci beaucoup. En tout cas, Nena Lobaki, c'est vérité, Eza est la vérité. Et puis mensonge est la mensonge. Mais le logo est perdira pour l'éternité, Eza la vérité. Mensonge, Azara sera tonaillé, mais à un moment donné, à Sedaka. Ouais, ouais. Donc, sur les Kamoro, Eza Mabé, les Osalama, il faut que l'oba. Sur les Tozo Bomba, Tozo Karessango, quelque part, Tozo Sunganate. Quand c'est mal, c'est mal. Quand c'est bien, c'est bien. En fait, j'ai été contacté par Negomoisi Azali Libosonayo, na Komba Nathalie. Mais quand il expliqué les problèmes et ils ont concerné yé na mobile naye. Mais les Camerounais ils ont directement touché directement, pas indirectement mais directement. Non, si je comprends bien, il y a un problème mobile naye, mais ils ont concerné nga. Ils ont concerné moi Sinayo. Ah, OK. Donc pour ne pas na zoa place naye, on a to sengaki soko roya pour que y a besoin à solana li kamomoko na le bé concerné na mobile naye mais moi sinon pas dans la katia ya li kamongo et comme est tombé pe que bozana Kinshasa yo naye ba ki yo ya na yo moko to solo là et puis après yo moko décider ce qui au mali kamongo de ni temps responsable. Merci beaucoup. En fait Nathalie né to solo là qui papa Yeyo, papa Gina, Libosonayo, expliquer nyonso et puis toi emaner tout ça. Merci. Merci beaucoup. Papa Gina Soroza Awa, ngandi na senga ki papa Vincent que a salayo appel aux ala Awa. Excusez-moi Nathalie, excusez. Je ne sais pas ce qui au Yebinga ou bien moi Sinanga. Merci papa. Parce que moi je ne me connais pas. Oui. Il dit Papa Vincent et je vois souvent dans l'émission va conseiller Nenge ba salaka là du moins ça. Oui. Merci papa ngapé na yebiote yo po yebingate. Mais sauf que moi sinayo aza mama ya mwana ya mobali nga na zana ye. Nga na za mosaridi. Je sais que ma femme a un enfant ici au Congo. Là, voilà. Ce qui n'a pas qui appelle pas papa Vincent pour bengayo oya awa eza à propos ya ridi kwa za mobali nanga aza na prison. Oui. Aza na prison pour na nini moi sina yonda kangisie. Moi sina yo memi na prison. D'après moi sina yo alobi atindela ki mobali nanga mbongo asombela ye lopango mobali nanga sombeli lopango te yango. S'il vous plaît. Parce que mobile na yo, oui. Si je comprends, yende babota na moi sinanga. Voilà. Atindela mbongo. Atindela ki mbongo asomba lopango et asombeli lopango te alie mbongo. Wana za verso o moi sino ayaki na ngo na basoda bakangi mobile nanga nde tolo ba aza na prison. Et nga na bengaki papa Vincent na solo lina ye abenga yo pour que ngai nde naza na verso ya bien. Ngai nde na yebi makambu nyonso oyo ndenge ezoleka.
Moi, si na poto, endossa la likelemba. Endossa la likelemba. Oyo bande ko sangisa mbongo na ye pona kotindela mobali na nga awa asala mikanda a rejoindre ye na poto bakoba na bolingo na bango. Oui. Et tant mbongo ye mobali na ngai aboyaki kosala mikanda pona kozongisa kokende ko rejoindre moi sino na poto azwaki mbongo wana ayobala ngai. Nde moi sina yo lokola atiaka batu na ye awa balandelaka vie ya mobali na nga. Batu wana babenga ye bayebisi eke nde toloba awa redi na mwasi na ye babalani. Nde mwasi na yo ayaki na basoda bakani mobali na nga. Papa, soki nga na bengi yo eza vraiment... S'il vous plaît. S'il vous plaît, maman... Papa Vincent. Oui, s'il vous plaît, mon frère. Toujours, dans vraiment la pousse ça, tout sur la naïve. Je voulais d'abord lui laisser le temps à Mekako pour expliquer la situation Ningezali avant que Nana Mekapi pour aborder aussi na Yomoro personnellement. Calmez-vous d'abord parce que je pense que c'est une très mauvaise nouvelle. Mais question quand vous êtes venu ici avec votre femme, tout ce qu'elle est en train de faire, la démarche, Yarukangisaye, tout ça, vous êtes au courant de rien? Papa, je ne sais absolument rien. Comment ça? Nous sommes venus ici à Kinshasa, papa. Nazo Tongandako. J'ai envoyé l'argent plusieurs fois à la bande. Cette fois-ci, Madame Abi a décidé de quitter. Tout le monde a bisomoko. Elle a dit sur la photo, c'est elle qui a proposé un voyage à Kinshasa. Et j'ai accepté, c'est ma femme. C'est quoi? L'isolo, il y a Likelemba. Je suis étonné. Kinshasa. Dans la place Nangai, moi si vous vendez à Naye, à Salakali Kelemba, Oyo, Oyo, Tikala Koye Bate, j'apprends ça, Nenge, Nazoyoka Awa, Basombele Lupangu, je ne sais pas, ce qui. Elle ne vous a jamais parlé d'une histoire, il y a que Atina Gimbongo, pas il y a ex. Je connais absolument rien, papa Vincent. C'est que moi je vais vous demander de vous calmer d'abord parce que c'est sa version. C'est sa version. Je vais juste simplement vous demander. Donc, mbongo ya bande kotinda pour la mwana ya poto te mais na mobali wana je comprends papa. Moi je vous demande simplement une chose, de vous calmer. Appelle au Mekako Kobenga Monsinayo parce que hier a opé sa version. S'il vous plaît, Tobenga toka ta caméra, Kobenga Madame Nayo aya awa comme ça, elle va nous confirmer parce que a opé sa version juste version naïe. On se retrouve juste après. Merci. Je peux vraiment vous rassurer que pendant que tout sur la mouton mon mon équipe technique et j'ai déjà charge d'ango pour que et le menu mon anaté n'est vraiment mais monsieur Gina, merci beaucoup d'abord n'ayez au sali que madame Akoma Awa na kolinga yomoko mené interrogatoire tinasuka s'il vous plaît et tozo lugara kimia ezala awa donc kimia ezala. Donc, chérie. Depuis que tu es Kinshasa, est-ce que ça n'a pas de sala on a évité? Bien sûr que oui. Hein? Parce qu'il y a une salle surprise. Dès que tu commences, après que ça va démarche dans cette salle, il y a une pour la salle surprise. Surprise. Ok. Il y a une salle surprise. Hein? Mais oui. Merci. Yo, tu te dis na poto sala ili kelemba. On a évité tisiko. Tu confirmes, non? Oui, oui. À côté de kelemba, moko. Na projet na ça elo comment boisa comme surprise tant de comment Kinshasa. C'est pour ça na côté de kelemba. Makambo salinga na évité, au bago sala na surprise.
Chérie. Et ça, la moto yo kangisi on a Kinshasa. Oui chérie, eza vie ya makambo elingila nga nenga ke na to solango mais na na batango na ti. Le fola na poto na kota likelimba. Likelimba na kota kawana na tinda ka mbongo. Mbongo na tinda ka epa mutu asombela ngai esika abanda otonga. Mais eloko kamu singa eza tango na komi Kinshasa na komi kotuna ye apesa nga mikanda ya misalo na tinda ka salisila nga. Parcelle pesa somba na monate musala salisa na monate. C'est pour cela na kangisa ki. Sikoyo aza na prison. Dis-moi la vérité. Chérie. Chérie, il faut qu'on cause ça. Vérité on a yebi sikoyo. Mutango zoloba muto tindela kimbongo. Azana, explique-moi. Dis-moi la vérité. Tu me connais très bien. Chérie, yo kanga, appelle-toi d'abord. Muto na tinda kimbongo asombela nga lupango eza papa ya mwana nanga. Yo na tinda kimbongo asombela nga lupango. Mais pourquoi tu m'as pas informé? Pourquoi? Chérie, ça qui surprise, nanga bien que na expliquer mais sikoyo te. Asombela lupango te, mbongo wana abalela ngo mwasi, c'est ça. Quoi? Mbongo nanga ke balela ngo mwasi. Tu n'es pas informé de ça. Oso boyebi makambo wana te. Na yebi yango te chérie. Tu n'es pas informé, moi, mon bali, wana, bon, moi, tinda qui a balé la roue. Je suis informé, parce que, je te reconnais pas, Dorcas. Na yebi makambo na te chérie, nga na kosa ka hotel liboso. Na yebi yango te. Na kangise parce que nga na pesa ke mongo sela ngelo kwana. Oza déjà m'appelle parce que otini mbongo, je ne suis pas informé. Au kotali kelema, je ne suis pas informé. Moi, on la famille la bino tozoti n'est pas mon bali là. C'est-à-dire mon vivant arrête ici quoi. Non, na yebi na te. Oui, oui. Nga koti na mbongo jamais na famille parce que les autres commencent à sortir mon famille, mais on so kanise. C'est pour ça na pesa ke confiance. C'est pour ça na pesa ke confiance mais yene nga zawana. Donc na yebi te. Mbongo na ka so pesi te ozaka wana. Dorcas. Dorcas. Chérie. Dis-moi la vérité. N'a pas d'intention à ma bête. Non, la vérité, tu me connais très bien. On a un problème. Tes problèmes, on a un tindela ke asombela nga mabele atongela nga ndako. On a un cas yango. Siko on a yo kiki. Otinda mbongo po aye aya poto. Na yebi yango te. Na yebi yango te na beta pe lisolo wana ete. Lisolo eza ke soma mabele tonga c'est tout. Na yebi yango te na yebi yango te. Na yebi yango te. Babuzo bango na uti na wapi. E uti na wapi na on comprendre buzo bango uti wapi. Na tindeke mbongo sasa mikanda na ndenge nini? Na ndenge nina? Maman Dorcas Nimbisanga na meka pe ko intervenir muke. Pas Vincent na sepel na actoté. Na sepel na ngote ata muke de pas Vincent. Na sepel na ngote. Na sepel na ngote. En fait, maman, pour mes abonnés. Déjà qu'on se confiait na ex na papa ya mwana na yo. Comment ko sala eloko bongo sans pour autant mobali no ayebate. Pas Vincent, ça qui surprise na bongo sala mobali na surprise yango sala na ex na yo. Asa papa mwana ese lo te na papa mwana mais mobali na yo na ndako ayebite mais alors que mobali obiki bozana ba chantier bozana chantier mo bozo tunga awa. Wana za pona ye. On dit ma famille na ngate olobito kitakisa sa omola o musala. Wana za pona ye papa na sala ngo pona ngai. Chérie na linga na sala ngo pona ngai. Ezala bien na ngai na sala ngo pona ngai. Siko to sungala muke maître Danilo kotela ngai mutu nazana awa parce que na lingi. Wani na mbo sani na ona. To sala lo. Na bongo sani. To sala lo mais tonika juste to. Chérie boye. To zo détail moko maître Danilo boko tanaye. Oh. Vas-y maman. Vas-y, va na yo. Eh. Oni na mwa bo musala oni. Ngane fona tuna. Oni na sona. Mosa sona ni. Ngako na kata mobali na ngoko. Mosa soni na nini? Mo ebela mobali vene ki. Oh, mosa soni na nini? Mosa soni na nini? Oh, yo mona yo. Azala ni kokopala yo. Kokopala. Mona kana ipona nini? Mobana kana ipona nini? Mama mbongo ni na. Ozana ngo. Ozana ngo. Ozana ngo. Ubana ngo. Mosa soni na ngo.
Moi ça sonne. Moi ça sonne. Nani escroquer. Nani escroquer. Ya sonne. Ma fille pète na yo. Asi kana pa ya ba. Moi ça sonne. Moi ça sonne. Ça passe, baba na moi qui yibi. Ola piti. Ola piti. Oyo kabino. Ola piti. Akosa. Ola mobile na za na kola nyosho. Nyosho. Moi ça sonne yama. Ni bala mi yibi. Ba kasi. Kakaba. Besi. Moi ça sonne. On va pas bana. On pesa mo. Ola pesa mo. Bon, pèse à mon chéri boy. Humiliation boy. Poignet. En pèse à mon. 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 Tu n'as souka. Monsieur Gina, je suis navré et à faire vivre yo scène oyo. Mais moi, je dis une seule chose, ceux qui n'ont qu'à un mariage, moi aussi, ayebi ko respecter engagement et fidélité, azo mérité te va protéger. Avant de recevoir ou d'accepter Kolekisa Nathalie, je voulais me rassurer que Maramazo Lobeza est solo. Nathalie, peut-être un téléphone, s'il vous plaît. Peut-être un téléphone en haut. J'ai eu le temps, Yako, ça c'est le téléphone Yamobala Nathalie, Monsieur Ridi. Et dans ce téléphone, il y a tous les éléments où il y a une liaison entre moi, Sinayo, Dorcas, na donc, s'il vous plaît, maman Nathalie, toi, maman Kimia. Pas Vincent. En fait, ceux qui va preuve Oyo, les qui et parce que déjà, il se trouve déjà coincé. Je connais parce déjà. Que là, il est en train d'avoir une relation avec une femme mariée. Donc, il y a un moment même que à Coca même pas où il y a ça va prévoir autant au Makamoué Indaki. Donc, il préfère garder silence parce qu'il y a déjà il y a Moukangan. Il n'a pas prévu et qu'on fait et qu'on foncer sous dans le mal. Yango, il doit payer. Je vous dis, il va payer. Papa, ce qui n'est pas payé, c'est que moi, je ne peux pas payer. Pour moi, ce n'est pas à moi, ça va être maman. Oui. Depuis tout le temps, au géré, preuve au Nungozoloba. C'est-à-dire, tu es au courant de ça. Ce qui n'a pas été bon, on a gagné pour ça. Ce qui n'a pas été moi, si na yo atakana bolingo na mobali na ngai, mais to comme na niveau to komi ote. Na tika ngana zu téléphone mbala na tangu bakangi mobali na nga. Ndena na meki ko tuna ndé mobali na nga la kisu na choité. Après d'avoir ko kanga ye, il faut dire sa vérité non. Il y a pas de vérité. Il y a pas de vérité. Na ba voice nyoso, na ba photo, na na za lo nyoso. Ya moi si na yo. Ce qui n'a pas été fait, tout le monde bien, n'a pas publié moi si nao. Papa fait ça. On a équipe pour la bino, on a équipe pour la solution. On a d'abord son bain dans la banda. Moi soit ndumba oyo a ridiculiser mon bain avant son bain na kiti ya mission na bino oyo. Et ça zoba ya moi si na moko. Donc nga présent dans la poste que mon bali na nga azala libanda. Pour atinda mon bali na mbongo a sombele le pangouté. Atinda mon bali na mbongo a voyager.
que ne continue mon lingo na bango et mon bal na boy na ko voyager papa ne sont ko fela oh ils a ko voyager mbana na boyaki a boy ne ko voyager maman merci d'autre part nazo remercier na révélation nyo sociale merci mais papa Vincent ceux qui belément monsieur Ezali c'est vrai na osenga yo eloko moko soko ko zo attend tout sur la muké oyoka ata 2 ou 3 conseils et pour peut orienter pour yeba comment vous finir avec ces problèmes parce que vous avez besoin vraiment il y a conseil dans minute s'il vous plaît on se retrouve juste après. Ephésiens chapitre 4 le verset 26. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un night club pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Merci Cordon pour la parole. Nous remercions aussi tous ceux qui nous suivent de partout, qui nous font confiance. Dans Vérité en face, on verra tout. Tout le monde a nié sur la vérité en face. Quelle chaleur dans l'intelligence. Vous savez, la conscience, c'est la lumière de l'intelligence pour différencier le bien du mal. Le ténèbre, la lumière du ténèbre, la vérité du mensonge. C'est ça la conscience. Lumière, ou ce qui côté dans le cerveau, ou tu es dans l'inconscience et tu vas faire des choses que le monde est au cas moi après certaines révélations. Vous voyez les choses qui se passent ici, c'est incroyable. Imaginez-vous une femme qui vit avec un mari, étant mariée, mais qui est en train de suivre un amour qui, généralement, les gens, yébike, bolingwala et sekoufa, et c'est ici là. Mais cette femme est en train de suivre. Alors, la question qu'on se posera, pourquoi ils sont arrivés à la séparation avant d'aller à une autre conquête? C'est là que la femme devait donner toute sa force et son énergie pour garder son premier contact. Soit mon contact wana ils ont séparé. Pourquoi casser ces liens-là, couper ces liens pour enfin kolanda yango? Alors surtout bien quand nous prenons dans la société, même quand nous prenons dans les Écritures saintes, nous allons voir que cette femme est en train de faire ce qu'on appelle l'adultère. Vivre avec un autre homme pendant qu'on est marié. C'est l'adultère condamnable dans la société, condamnable dans la vie des chrétiens, dans les Écritures saintes. C'est condamnable. Et encore très fort, dans l'adultère, quand on ne fait pas attention, on introduit tous les maux de la terre. Quand ça a mensonge, quand ça a ruse, quand ça a manque, il y a pitié. Quand quelqu'un est dans l'adultère, c'est ce qui est grave. Parce que mon baliabatu, Gina, qui ne connaît rien du tout et qui vit... Bon, moi j'étais un peu... Nazala qui a tiré na je morona mona kiwana. Quand Gina parlait, chaque fois qu'il appelait sa femme chérie, la femme remettait aussi chérie. Vous voyez qu'il y avait ambiance mauvaise à la que en réalité, ils sont bien. Mais alors qu'ils arrusent. Pas bien été. C'est l'homme qui aime la femme. Mais la femme répond par je sais pas, des sentiments erronés, des sentiments de mensonges. Et les mensonges ne construisent rien.
Ce qui toke na ngona simatala na lobi ke l'adultère ezwaka ma beignon soya mokili presque sangisi yango. Vous avez trouvé que la dame, la femme de Gina, a agi quelque part aussi par jalousie. Jalousie, ndenge nini Nathalie a ozana mobali na ye. Azwa pe mbongo oya ye, oyo atinda ki po batinda po mobali alanda ye, na ebite alingaka bomba ye wapi, alingaka cha ye wapi, je ne sais pas. Oh les femmes. Je ne sais pas, quand je calcule ces choses, mutu ezo beta. Alingaka cha mobali yango wapi. Tant mobali yango alingaka rejoindre na poto. Quand elle a appris que mbongo oyo, il fallait ça la misala pour mobali rejoindre ye, mbongo na ndenge bali sikoyo Nathalie. C'est ça où les Romains s'empoignèrent. Alors, mesdames, conduisons-nous bien. Conduisons-nous bien. Les mariages, tout le baron toujours, c'est sacré. Le mariage, ce n'est pas un jeu d'enfant. C'est la rencontre de gens qui ont atteint la maturité. Et quand vous sentez que vous n'êtes pas prêt pour le mariage, n'y allez pas. On ne fait pas des aventures dans la vie, il y a mariage. La vie des amoureux, ça peut passer comme les autres cas. Mais quand on s'engage dans les mariages, c'est un engagement de vie. C'est un engagement sacré. C'est un milieu où tout le monde doit respecter ces liens. Il y a engagement. Et puis, Dieu, même Dieu lui-même, Azan a besoin de parfaité, mais Azan a besoin de fidèle. Et c'est ce qu'on demande dans les mariages. La fidélité. Et quand la fidélité manque, à quoi ça sert? Alors, je dirais à M. Gina, je ne sais pas, normalement, c'est honteux pour nous les hommes. Je peux m'arrêter là. Merci Cordon pour la parole. Narolubami pour na Dorcas. Dorcas, ça c'est le moko ezalaraté. Infidélité au bandi ko salango depuis kalana libala. Au sali yango, lelo sibir yango. Au moni conséquence nango, il y a infidélité na libala na yo. Soko ko lobake na tindaki mbongo papa mwana nanga parce que ba famille na biso tous asu na confiance na bango te, c'est faux. Famille nyonso te. Ils na batu on a famille baza ba sérieuse. Ils na batu na famille baza sérieux. So tindeli eloko salelu eloko bazali. Bazali nozo ebisa yo ma chérie. Osali ozo sala bondumba oyo sali wana. Eza bondumba oyo zo sala ma chérie. Ezakate comment mutu abala mobali na ye azana mwasi na ye otindila ke mbongo yo parvenir ko liali kelemba na o lo kanzata famille na o soto plutôt landela pe bien au moins na famille ba futelaka famille ba souffrir mais otindi mbongo moko boy pa mobali moko boy po linge kaka ya mobali wana asali bien papa osali bien place ozana cacho osali bien basala abido bongo boni ko impressionner ba mibala kini boyaka oye les chemises, oye les parfums, oye les chaussures, oye o gâté pour ba linga bino. Entre temps otiki mbali no kuna na poto. Pourquoi bo sala bongo? Eza ba se belé ba sala o nga na yebini na vandia. E belé ba sala bongo ko impressionner mutu. Pas mutu envier yo, pas mutu lula oya yo. Pourquoi? Pourquoi bo sala ngo? Omoni oyo o sibira ngo na militio. Quand il s'en que libalo tolo badi ke neto vanda lo to pesa conseil to sa papa ninke te bozonga na bino papa limbisa c'est faux. So on s'attendre là c'est faux. Attends de papa ba olingate ma chérie. Vous m'tema ma bébé ko. Vous m'tema ma bébé. Ma Nathalie vanda na mobile na yo. Vanda vraiment na mobile na yo parce qu'elle lingi yo. Allah qu'est-ce qu'elle lingi yo ba ge ba mbongo na ye abali yo. Ça félicité. Yo soleil d'un choix na poto kuna. So bobo timone ze tumbu. Eza bo mbute, bobo timone sile. Il y a des femmes babota mère de 3 enfants, 4 enfants, libala pe sile. Kobota mwana moko de fozongi na mbala batu. Otinda mbongo, asali bien Nathalie vanda. Na ko encourager ka vana mobali na yo. Papa si ya moyen.
non senga na yo luka ndenge nini o ezake oyebisa ye bo bibisa mwana mobala bato na prison abima a continuer na foyer na ye il s'agit bo boyana bozongana wana etali biso te problème ezake yebisa ye aluka abimisa mwana bato na prison. Merci. Merci Cordon pour la parole. Merci Soussou na bandeko nyonso bazolanda biso. Conseil nangana ko ba yosa ngana na soni. Komona basi bana na biso basi nde bayokusaka biso soni makasi. Kota yo oso bali. Soki ozalaki na posa ya kobengisa mobali na yo bandaka parce que ozalaki na ye aboboti na ye. Tango yo komi na poto omoni ke te na kobala te na bengisa mwasi mobali nanga oto mwasi nanga oto zaki soto mobali nanga olingo kosala yango bengisa mais tango yo so bali siko mobali oyo zo bengisa po ya kovanda wapi te laksi ke olingo bo malibala papa po bozonga na mobali na yo kala ata yo moko penza eloko bino bo tunebi te soto lukaka nini o luki libala osala libala oboti pe déjà na mwana siko olingi nini. Yeah, as a mobile on a encouragé la loga sali, comme ça, on y a que belle, moi, ce pas, à bali, moi, si, oh, ya, c'est pénaï. Tant que tu es au kiro, ya, yebi que yo balakuna, pour yo chaye wapi, pour chaye wapi. Ya, moi, ya bali, ou sali, yo, quand ça, moi, la batu, quand il s'y est poché na prison, bon, tinaï, raisonner dans moi, na pas ça, na kati. Tant que yebi que papa, moi, na nangai, ce que yo sali, bon, quand il s'y est pour na zoua. Pour na zoua. Que po abali moi si mususu yango te bana biso basi botika biloko bosa eza yango te ngana oyebiso ka mama bimisa mwana mbala bato bimisa ye parce que ozana papa parce que na minute ne papa yo ki boata ningo zo ngala na yo yaya bongala ngawole zaka na oka na poto ne botiaka biso basi ba pesa bino privilège na poto likamzo sali mabembe ba pesi yo kaka ozala bien ba pesi ba privilège wana mais a ozaki chasa eza poto te. Mais mi kiti c'est pas mobile ne pozongala aussi penselo bimi okay na o sali ya mabe que o mobile avandi na ye ya libala za ka dialogue o moni mobile ndazana soto za bo fandi sika moko na libala fo bo sololaka mais yo so fa na mobile no bo sololaka te et o sa makambo moko akrache ko o so bingo bengisa mobile sali peli kelemba oui ça makema musu sala ka pe mobile yebi na ete. Ah, comment on a quand même sombe lo on a pas ni ça qui likelemba moko mais ça te que ya ko ça likelemba moko ça likelemba po bengi sa mobile akala ah wana nga za nango d'accord te o sali loko moko mwana nga mo se ko moko ya mabe falo sala yango te parce que so bala bato so ba olanda nga na epi ke ça na bato musuba na poto pe ba kao baza nango po o ndeko na bina uti poto misusu pe bazali bozana bozo bongisa oza po eza ko surtout mingi na mibali bozaka ke to sanga sa divorce na mwasi nanga nazo bengisa yo ya poto mais au moins nazo ebiso ki na sali divorce a sali divorce te na kuna na poto ana mwasi ne nda mais bozo kosa bana biso ki chose abokosa ka bango kake nazo ya ko bana na sali divorce eloko neza mabe bandeko nanga ba o bazaya bana nga basi bo fungola miso ne bato a poto bazo ya osala biso biloko moko awa so bo fungola miso bazo kosa ka biso et le papa nanga na ko yebisa yo. Oh moi si mais sunganga susu na ngeza kaka abimisaka mwana mbala bato akende koloba ke na saki yango pona abimisa mwana mbala bato ke oche na pesa passe poni po yo sali zuwa na yo botike loko wana we ko nyokola mutu ya mabe ko cha mutu ni bofunda kana ko cha mutu na pesa passe ya la police kuta pa mwana ozoka mutema passe bongo na prison makala eza loko bobi mutu mozo ke po cha mutu ko mutu yo ka passe kuna na prison likolo ya zuwa na yo. En tout cas, eza kitoko te. Botika biloko eza kitoko te. Merci. Merci Cordon pour la parole. Na bondeli nzambe asunga ba boti nyonso bazongisi bana classe enfin que ba komisa bango kino na suka et ba ope bazana makoki te nzamba asunga bango bazwa makoki enfin que batangisa bana parce que lobby na biso zo dépendre na bana tozo bota. Nalandi ndenge mama na biso na début ande ko ba kino place otokomeli sikoyo na simbi mutu parce que Bible lobi na Proverbe chapitre 12 le verset 4 boye Bible lobi mobali oyo azui mwasi ya malamu azui pe kimia azalo kola moto alati chapeau ya kitoko na motu otango nyonso azotambola azana esengo kasi mobali azui mwasi ya mabe
aza lokola moto azwi maladi oyo esilisaka nzoto. Moto ya malamu atalisa bizaleli ya malamu. Tant bizaleli etalisami ya mabe ezolakisaka moto asalaki mpe show ya mabe. Nayebi te, mais eza pasi ntango ozomona otrouve mwasi moko oyo boza na ye deja ndako moko, mais or à côté aza mpe na makambo so azosala. Esalaka pasi makasi ntango ozokoyeba ngana vana kita meme na kati ya lisolo na bango pasi na ngai nini ezali mwasi ya libala aosala makambo mobali nayebi te. Awi na ngai nasala surprise. Surprise alinga asali na nani? Surprise alinga asali na ex na ye. Nakoyeba deja likambo ndenge nini ezotambolela to comprendre que alingaka tourner de mobali na ye baventure. Ya pas ezali même ye ex yango ndenge bandai ko raisonner so komi kuna longi. Donc cela veut dire mobala bato azwa passe. Est-ce que ex wana wazaki awa o bakangisi ndeko na so na prison? Habite que moi so ça il makamana za moi ça libala. Même na loi bapekisa mwasi ya bato mbala bato simba ye. Et loko lui pekisi même nzamba za contre moté. Nzamba pas contrôler nga biko simba ya mutute, muto skabula batute balinga na comprendre que papa na biso bakanya za ki canal ya okabula libala batu. Parce que moi si a ça ma cam par sentiment en réalité place ba ke souki la ke ça la séparation ya yena mobalo bafanda na ye. Passe na ngande ya ngwana. Mais lelo toujours comment na point où eza moi ça lobi na ko déclarer pour mobali na ngai abima parce que mbongo batindaki ezalaka pour na voyage ezalaki te pour na kokende s'occuper ko soma bandako. Oui. Eza ndenge ozoloba parfois ozoloba ngo pour na souci ya mobali no bakangi. Mais laisse-moi te dire papa afandi liboso awa aza moto aza abimi lokola artère principale ya baventure oyo sama na décan. Cela veut dire moi ça sali baventure na mobali moko aza awa. Soko lobi yo poza moi ça libala na loba no komine moi ça libala na mbongo ya moi ça libala. Donc excusez ngai kolula muninga ozomoni na musika oza na posa ko mapeli na yo faut calculer malamu. Na zo sekisa batu na église même si bango papa moko ya kana mwasi na mutuka baza so ba na mutuka so ba komi mbali ka kita muto liboso aya fongoli mwasi ne porte mwasa kiti apesi ça ki bakangi mais ndeko ba ka so na mutuka mususu ya za so ba komi mwasa kita mbala kiti mwasa ke na ndako esa mbali na ye omona ate papa wana kita mwasi na mutuka pourquoi mo kita ngate mbala mikolo babo ebota makelele alobi anabota courage na tuna muninga ndenge ni asala ko agérer mwasi malamu ayeko tuna papa na ndenge ni okita mwasi no ngapena mosala mpona mwasi nanga papa na répondre eboye abine kolanda tene na kitaka ye portière na ngai za ya obukana alors so mwasi nanga matili so to komi esenga ngana kita pona simba portière wana afin que ya kita amitalié moko bo aleli na soni yoloba na olula batu na okanisa neti azuiba dans bolingo ele kayanga en réalité bango sa bolingo ba lelo moi mabe ba nga ba protéger mabe yango mama tika kolula eloko ya batu oyebi ndenge ni fonctionnaka te oyebi ndenge ni tambusa makate tika kolula biloko ya batu tango zolula tango kokota na kati okuta na premier otokuta na mosiko papa nanga nzamba sunga yo nzamba sunga parce que nga na décision penza ko pesa ote olonga na ko yesu na minute eza courage oyeba siko ndenge ni okosala parce que tant on zo réagir na penser na ndenge ni bino bo vivre na poto c'est la vidéo za ba réserve makamu susu vis-à-vis ya moi si na yo et oboyi na o créer moi eloko moko bwendo ozo fanda bo mais na kati na yo na yebi ndenge zo sala parce que ça n'a pas si soko kanyi moi sinon na kati ba aventure bon surtout ozo kabula mitema cela veut dire alinga côté ana mbali na linga pourtant ngandima kota na likelemba pona mobali on sait kalinga kindenge ni azana bolingo na mobali na ye azana posa zoya kende mais nzamba sungwa peso mutema munene pasi na ngezali na oyeba te même si olobi olo bakabima na yebite na oyeba te na o calculer abima ndenge ni pendant que même si to na l'état de l'axi ba preuve baloba oui abana détruire les balabatu cela veut dire to baxer pasi ko la passe mais nzamba sunga yo ozo appeler espace na mutema na yo so moni ko za poso sa quitter na kati ya eloko mo oyo api oyebaki yango mabeko mate olobi na nina sa quitter na ngana ngo problème eza to ko aider olobi abima na ye ayisa la vie na ye mais nzambe moko afuta mutu nyonso ndenge omitambusa merci beaucoup. Ephésiens chapitre 4 le verset 26. Voilà.
nous sommes de retour dans le plateau Nabicho Vérité en face pour continuer ces problèmes. Je tiens à remercier notre équipe et à conseil et remercier aussi M. Gina pour votre humilité et Yakoyo Kabiso Tinasuka. Sincèrement, je l'ai dit, je reviens et pas à Nathalie pour dire à Nathalie qu'il ne faut pas faire de ton mari un homme saint, un innocent dans cette histoire. Parce que, dès que souvent, dans l'émission, on a ça là. Au tenir compte, il y a mon tuteur à Yibi, Pimisé, Gaza innocent, parce qu'il y a Zagi Nanzala. Pour Yiba, il ne lit pas. Donc, si on Yibi, Barukanga, il y a Tezagi, qui a tout le but qui était na Yiba, il y a Zagi Nanzala. On va t'arrêter. Parce que Yibi, c'est ma bé. Déjà, Mobali Nayo, connaissant déjà que Bazagi na relation, na moi si na yé, ou aza déjà ex, maman moi na yé, ou comment déjà femme mariée, ils a déjà ma bé. Donc, nenge langage moi qui a bakina balobara, alingara liya na 24. C'est-à-dire Mobali Nayo ti azo vivre azo sala makamwana ti animi mbongo ya quelque part to lobaka. Azali qui conseille que moto d'autres ne l'ambon aza femme mariée. Fallait d'abord atalisa moi si wana que na ligne na ngaité parce que aux femmes mariées continue na ngambon na yote. Mais le fait il y a recevoir mbongo wana c'est que azape kaka na kati ya mabe wana. Aza moto te ke to lobaka to beteli maboko toto innocenté to lobaka aboya ki na ye ko kende poto yango wana adiaki quand même azumbo mais mbongo ya bato. Peu importe format oyo batinela ki mbongo akokai ko zoya ngote aussi longtemps yebi que moto azoti na mbongo aza femme mariée. Donc déjà avec ces preuves oyo la kisakinga, je t'avais même dit ça que ceux qui ont mis sous ba preuve au dans l'état et qu'on enfoncé les sous parce que azo sala makambo ya mama bolingona femme mariée. Je connais un comédien en Bourg na biso awa à côté prison bakanga ipona makambo ki azaro sala relation na femme mariée mobali wana zora ba message wana memo na Kinshasa bakanga mutu wana après qu'il ko expliquer qu'il pas barité il y a des femmes mariées. Donc ce sont des histoires qui doivent vivre. Hein. Moi je demanderais plus to Luka papa nangai Gina je manque de mots comme papa Noël pour na ko Luka ko talisayo peut-être parti en haut parce que je reconnais que tu te sens trahi dans deux côtés. Mais biso tolugara ko sebi kimia na nyonso yoki awa réaction na wezani par rapport à ma camion à prendre l'eau. Na yebi kezo salo passi mais si tu pouvais nous dire un mot par rapport à nyonso yoki awa lelo. Parce que pour ça il y a Nathalie Eza que Mobali na retrouvé liberté dans Nzela na. Merci Papa Vincent. Je suis hors de moi, comme tu me vois ici. Sur le lobby, on a décidé si quoi. Je ne saurais pas. Mais merci d'avoir conseillé. On a qui va conseiller. Je ne saurais pas répondre maintenant. S'il vous plaît. C'est votre droit, on vous comprend. Et on compatit dans le message aux huiles. Déjà, Pima Maman, Dorcas a dit tout. Nous vous laissons le temps de digérer mauvaise nouvelle. Et bien, mais merci. Nous avons sur Botali. Merci à l'équipe de conseil. Tout le monde papa na biso awato sur la soumouké. Pour maman Nathalie. Bye. Je suis docteur Pichotondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien-Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles.
Ok, faites bon nangate. Na yela ya ba produit banda kala pona ba tampo wana. Savon d'Ilsi. Pembe mwindu akosokolemo c'est sans problème. Ongengi. Avec Dixie. Toujours. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'était bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, la actualité. La voix du